La famille, bonjour, bonsoir, Nabino de partout dans le monde, c'est toujours Gilma. Naza Libanda, place na homme la mon pepe, bino moko bébé qui naza déjà mona pute. Mais la moi mon pepe Libanda, comme il fait beau, il est exactement 20h32, minutes 32 exactement. Et ça, mardi, il y a un azo pèse la caca. Nangina solo la na, nde konabiso ya moi si, oyo, Claudine. Maman m'a pas à savoir na France. Ou à l'obélaka, ma cambo a fali mingi. Pour naïe fali à zaragana défauté. Nangina l'obéla nanu ma cambo oyo à l'obé pour na kofiolo midé, mariage à kofiolo midé. Mangi kaganal pèse lang. Pour na zamu tu na pèse la correction. Yango babenga nga toujours encre correcteur. Na zamu tu na ya kapena na ba vérité na nga oyo. Et ratakate. Kondi mezande pasi. Soki mutu abganye yo. Kofi aloba deja chobo egale bi. Chobo egale bi. Soki bozo ebate makambu ya baniesi oyo. Ezalaki ku prepare. Ku prepare ya fali. Kontre Kofi Olomide. Me mariage ya fali. Pona nga ezan. Soto komparango na mariage ya niesi ya Kofi Olomide. Mariage ya Kofi Olomide ezaneti esalemi place moko royale, place moko ya luxe. Mariage ya nani ya niese ya Fally Ipupa ezaneti chez Djonga. Chez Djonga esika batu bakende kosala ba concert, place Emile Ayem akende kobeta ba concert na ye ba Suzuki place wana nde nazomona Valeria sale ya mariage oyo niese ya Fally azalaki celebration ya mariage na ye. Cérémonie mariage na ye. Mais oya niese ya Fally ya Kofi Olomide eza place moko ondire, place moko majestueuse, place moko magnifique. Présence écoute ya na lobaka toujours botika ba comparaison entre Fally et Kofi. Ce sont les deux êtres tellement différents. Moi eto compara ka bango eza te côté ba bi Fally akoki jamais ko tia Kofi bi. Kofi Olomide c'est un homme qui est malé, qui est intelligent. Il a vu ma malignité au falenga qui a sala. Un an, côté kolata, Fally a coupé sa nati. Côté aisance, Kofi Olomide, ozo sentir que c'est moi na mobile mutaza côté lema. Kofi Olomide, c'est un homme avec H majuscule. Otali moi si naye, tendance, charisme, respect, ya sindi le cœur. Nanyoyo, nana kecha ba coupé sa nati. Surtout qu'est-ce que marifa. Na London, moi si nzambe, propriété à boye, tina e poupa go poussa nate, parce que comme si ka, Kofi Olomide, Fally Ipupa, Cindy Leker, Nana Ketchup, Marifa, tina e poupa. Oh, mouta go koufa na makambo, mouta go koufa. Bozo compare les comparables, soto tche Kofi. Boke ne compare na Fally ndenge nini. Kofi akosaka te. Ba makambu ya Fally ya ba disque d'or ya Lukuta. Ya Vivendi, Lukuta. Bota la sika ki mulaso ya mtu lokola tina ipupa. Boke ne compare ye na mama rufa ope na London mubimba ba yebi ye mwasi nzambe. Mwasi ya ba respect, mwasi ya ideologi. Sika bango baza kubalisa. Mwasi oyo ya nani oyo tina mutu azamukala mwasi wana azamukala ya nana ketchup boke ndiko eske bosibo mona marifa azamuka kokosa kosala kimukala na sima ba ezala na ma alia ezala ma sima ya nani na biso asindile ke jamais c'est une femme qui se respecte à part d'autres azako eba valere na ye c'est une femme oyo mwasi akofia kobangisa yete. Il y a une place parce qu'il y a des mobiles, parce qu'il y a des tata moi si, il y a des mobiles, il y a des Cindy, il y a des mobiles, il y a nani, il y a Alia. La vérité, beaucoup qui jamais kobomba yango. Fally et l'autre, il y a Fally dans le mariage, il y a des désordres. Moutou à l'autre, ba boutou à kofungwama. Bota la danse, oyo Fally, azalaki kobina, na mwana mwasi wana, o niese na ye. Ngana on a sali émission pour na danse, wana te, bota la danse wana na malembe. Soki na décidé ko sala
analyse sur danse wana bokokima bokima internet parce que fali azako yebate soki azanani geste ya fali nyoso bato bazota lango comportement nyoso ya fali na media na public bato bazako tala yango avana continuer na ngina tuna bazobo bazako tuna nga soki makambu na nga nyoso na bandi na kobandaka kolobela fali oui na kolobela toujours fali parce que aza figure publique nazolo bela fere nazolo bela Kofi Olomide nazolo bela Cindy nazolo bela nani Nikimenga nazoso lobela nani Rebo Chulo sika pourquoi pana lobela fali binoir bozako bozako lobakinga nazako finga fali nazo finga yete nazolo baba vérité fali il se comporte comme gamin eza point de vie nanga façon nanga kotalela makambo eza ko finga yete awa mwasi na bino soki Jael aza ko finga bato bino bozo sepela bozo beta maboko so nga na lobby bozolo ba kenaza ko finga bozo ko finga nga bozolo ba junior nga mobimba nazole kisango pona ko lobe pona ko finga fali soki bongo nde boza ko zuwa jugement nga botu na pe batu na bino o baza ko finga ba musicien ba Jael ba soki nani soki ba Alexi soki batu wana nyoso na ba mama mapasana botu na pe bango soki vina bango eza pona ko finga ka batu mususu parce que bino bozoli ngate muto alobela kabino vérité bino bozoli ngaka kabino nde bozala na monopole ya bilobela monopole ya bilobela esila kala soki bino bozana na bato bato bokolobela bino te ngana kolobela na kolobela bino na kuzongisa bino na nzela lukutana bino depuis obanda makambo ya musique bokosaka toujours depuis na yebi bino bozawa na pona kokosa depuis na yebi bino bozana pona lukuta ezala bino ba mama mapasa ba bomolo nana ke chapitina fali pupa boza ba tia lukuta empire de masonge nde babino menga na za pona ko detecter masonge na bino nazong saka bino na nzela bokolaka a chaque fois que boza kusala makambu boye bakake gilma sazawana akoya kuzongi sabino na nzela olia kokosa ka bato bobanda komema ba vérité na bino makambu ya mariage oyo ngana za kufeliciter ba marié me bo baza komemela ngona ndenge ya polémique ndena za kolobela botika polémique parce que mariage ya nièce ya fali et kolega nièce ya Kofi Olomide nièce ya Kofi Olomide ele ki mariage ya fali na musika fali mutake ko bebisa mariage surtout moi si na ye tine nani na soki nani na ketchup a bebisi mariage wana moi si mobimba agitation na agitation Mwasi mobimba azana maîtrise te deva situation banda koyeko la balo bakata sumu takenda classe te monde oyo ezawana pona ko édiquer biso monde ezawana pona ko pesa biso pe ba leçon tala mutu lokola Cindy mama tala Cindy kufasa za ko se comporter deva public Cindy azana na éthique azoye ba soki azali liboso ya bato azoye banini akosala comportement nini akozala nango deva population me yokaka bilobela bisalela nana tozana monde internet monde lelo eza monde ya donc monde akosakana nango te ngana za pa place na fandaka fali ayebinda kunanga ngana za sika mutu oyu fali ayebinda kunanga afanda omoni liboso wana ndesika ava concert na ekoser podium neza laki wana botu na baoso ki oya munoko supu wana o ambasi botu na e baze ba prestaki wana ndaku na nganga afanda kalikolo kuna sika fali afanda na da cafe za lakana se wana kombo nango cafe prado cafe botu na ye soki ayebi wanga sika ngana zo fanda na likolo ya zo fanda na se tofanda ni appartement moko ya fanda appartement nanga ba futele appartement place moko nanga sikandera place na vandaka avabo banda ko finga nga avabo banda bilobela bo banda ko tuna ka pe fali soki ayebi sika na vandaka fali ayebi ndako nanga bien ayebi nde porte te mais appartement nanga ayebi bo tuna yepe ayebi sabino prix appartement wana kombo ya place wana ezaki hotel civic hotel bo tuna ye soki prix ya place wa ya ndako wana ya appartement za combien sika ba petit oyo ya sikasiko bino te boza na bilobela bozoye bate soki boza kolobela nani ngana banda uzongisa bino kabanga na nga mutu te fali alesaka ngai te tine pupa alesaka ngai te
nana kecha pale sa ngate muto ata moko te nana zuita nanga na ekope malibanda na sala emission na zuita nanga na ke kolobela ba baza ko komena senga naza na droit ya droit de réponse parce que eza vi nanga eza ko toucher personne nanga yi. Mama passa boko ka jamais ko fiolo midé mama passa ne fali azam muto ya lukuta vivendezo zelabino fali azam muto ya lukuta lukuteza ko boma fali papa mobimba lukuta boye atika tate tala trekuna ah sika ba place ya boye nani ba place ya boye fali azalaki azokamwa poto ya boye zalaka boye meseni sika ba poto ya bali wana ba bali sika iko kumona sika place oyo Gilma zafandaka esika chronique dinet tv efandisa makambo ako azolenga alokato zo na koyana bino nazana bino mayele bo memaki makambo na bino na internet tokolobela